interférence à micro. Kabila à micro. Boyo kalikambo oyo. Mama, o senga ki malobe bele mer na kabila ka 5 minutes ta 7. Ya mama, ya matiti. Matiti. Nana confiance na yo. Loba ya. Allô. Nazane Sengo ya ko témoigner moné na Nzambe. Nzambe sali ya mingi. Vi pour Nathan, eza vraiment bon boulou moi et loba vraiment tant moulayi ezate. Jeune fille nanga o bozo mona azalaki nanga isusu awate azalaki na Angola na province na Namib. Asali 2 ans abande ko passer vi moko ya ba crise. Ako vanda kaka. Alongwa ana 7 ans. Nangola eko sala 13 ans. Kuna eyaki kokoma 2 ans akomi ko sala ba crise. Ba crise wana soke sali e po ala muka vraiment eza passe. Première fois sala crise ezala en école ambulance ye e memi en hôpital a munene azui soin mais ala muka eka na kombo na Yesu. Siko na rapidité ka na moni première fois auti ko sala crise na ye na yisi pasteur Rémi. Papa tala ba bengi nga mwana sali crise. Siko na ebite crise na moya mali andeke pour na tuna tata mwa sina ye. Ah nga na ebi crise ezala mususu mona maladi andeke to ko kanga ma oya ndeni. Ezala ba crise mususu biso ndeto buyo ka neto zo landa ba mateya. Mutu mususu pe bazo lunga ba initier na sorcellerie akoye ko sala pe ba crise moko ya marque wana zo bi man esprit na ye. Alobite ko kanga ma vraiment donc ba sali cardiaque nyos bazo sala ba examen nyos motema. Motema na eza bien. Mais en ese pasteur mi papa loba boye soki moye zali mwana abima aya kozwa aya kunana ndele ba priere bon asani azonga natala ki tan bisika uta na mi tiko yagi sasa distance na eh, nzambe pasteur répondo kamba moti ko taki kara boye deuxième fois susu pasteur aloba kango nzamba za malamu na ngomba etu kende ko bondela lisusu le dieu de la récupération ngala tele marapo na voyage. Na lobaki nzambe na sana posa Berti aya Congo aya kozwa deliverance ata kozonga kezala malamu. Nzambe pasalaka. Nzambe zo sala na Rehoboth na ko insister po na cause ya alliance ndenge papa uti koloba na biso. To négliger alliance te. Comme on a jeune fille au po abika eza cause ya alliance. Azalaki na se alliance. So peza ki na sambela na kaka ya lo yenge kaka soki ndenge nini. Na landaka ba principe tende papa zo memela biso na linga na perdre jeune fille oh. Soka sali crise azwa ka ba 5 heures du temps 6 heures du temps po alamuka mais nzamba Rehoboth ayoki singa sonite ezalaki ayeko koma ba sali na nzambe bakota ki retraite po na 21 jours na ine papa jipe na bipa jipe tsa loboko ndenge ezala akaka donc kanga eve mazala na se ya protection ya alliance potanyo so revanda na kishasa za makambo ebele. Papa JP abonde la ki pona ye. E ya ki kokoma 5e jour pona ba continuité ya prière na biso ndenge bandeka kokende. Mais eloko elekelanga e koma ko elekelanga makasi. Batosololi na pasteur mina ebise mwana ye apesi ye kambote. Alobi to kosolola na ye semaine o twana kuna na sisa nanu enseignement. E kokoma fo ya la 3e jour baye église bazalaki na ndeko na ye ya mwasi alobi e kaka prière e bandi na telemi mama nazo mona mu pepe zo ningisanga makasi zo ningisanga na simbile kinanga mwasi makasi ne lamba me na comprendre mu pepa ngote wana ibango bakotaka église nga la kotaka te po bande ko benga na ngola bapesa nga position ndenga zo belela na yo kai mawa makasi. Tant wana pe yango isalaiki nga na banda ki ba jeune nga la banda ba jeune avant programme ba jeune ipera koti sa. Na mi bandela ki deja na mona ki ka o yanga ezo sing intervention moko donc avant na balayer donc il faut na kota vraiment mo zindo na yeba nzamba sala ki nyoso ile ka ki mala era ye koti na église na nde kona ya mona ki evenema wana deuxième fois aye prière e bandi to vande na biso pe soki to lito kota na bandela ko jota e ka yaya ki di bate bondela ka po e hey, mama siko na koma ko bondela na lingala na zoko ka tenga bi ka na ndenga ye bilika na portugais ta sambela ka nzamba zo yo ka yo sambela ka na portugais nzamba zo yo ka yo ndepe si to témoigner ki kala za ina difficulté makasi ya koloba lingala mais siko akomi koloba na ye vraiment
jour où Ezala pria Père Aloba pour na si phénomène pour na mari de nuit. J'ai une fille à Vanda qui kona, nga mini mini na Vanda koto. Natala ka bo père a prière était à telemi, prière et bandi. Alobi moi na mama titi o awuti na mib ale kaliboso. Moi na mama titi o awuti na mib ale kaliboso. To Vanda gine sika morote, nga na rapidité na ki signaler protocole alobi nde kona moi si ça yebisi ye wana zo leka. Délivrance à moi, Nanga, est vraiment terrible. Père, merci. Pajipe, merci. Nangola, ba ebisa nga moi, non, denga yere ki chasta. Mais maïpa, ba prophète, ya minene. Basta l'anzambe, oya nguya. J'étais pour na kana ye. Mais nga na lobaki, ezala nga lokote. Awe, ezala nga ekende pete. Na répondra vraiment à l'aise. Ba ebisa nga kotika ga yete ala la pongi na moi. Poso ala li pongi na moi, ya osa la crise. Mbala mousousu yozate. Eza la danger. Nga na lobaki te. Awa kutu, ako lala na ye vraiment pongi ba bebe. Tan yoso ako linga. Ala muka. Pona yebi alliance oyo nga na zana ngo. Ya kweza la mwana na nga. Témoignage na eza moulayi men. Zambe asali ya mingi. Asali vraiment ya mingi. Awa na kishasa alala kanaye. Nga kuna zana na apela ndaku. Talala kanaye er nyoso. Ti per, er aleki na liboso. Délivrance naye na mona ba délivrance le kana abef mais oya mwa na nga na mona ke le kaki makasi makasi vraiment era yena liboso e be esprit père abengani ba nemi e kuna na permanence mais permanence ya langa sika na telema ki na bande ko sambela na zo mona ngo e komi sal moko ya nyo se zo mona na kaka pembe e komi susu munene. Baby, si ndenga koti kuna akoti na dialyse, bazo landela molimo vraiment zo landela. Ngosko na funguli misu na tali na TV na ba oh. Me na mona ki père, ala te ki sege chemise a pembe, me ndena o mona la ye. Na ndena zo mona makambo zo sala makuna yango te. Besprit e bima ya ndenge na ndenge. Nzambe aza awa na Rehobot. Ma sœur que ça soit problème de konangai. Tous à la branche connectée na se alliance ya Rehobot. Nzambe oya bikisi mwana na nga azape capable ya kobikisa mwana akobikisa kokota pe likambu na yo na mingo kama mike. Nga na calcul na nga ezalaki ke ce qui ba solo li na père si mandé a rolandela aux a délivrance. Mais nzambe na bolingo na ye asala numéro moko ya ye moko kaka. O nga na ndima ki te mais na koma ko ndima elekela nga vraiment to tombola ka bolingo pe monene na nzambe. Yango na ekoloba merci na ba papa na nga vraiment na mona église ebimi me basala nzambe bazo bonde la kaka ezala vraiment terrible merci Titi to betela Yesu Masia pona likambo oyo amen makambo leka na kati nyonso to yebisa mama te pona ko batela motema na ye. Mwana oya longwa ke Namibi ya komikuna, ake ko sambela na eglise moko ya reveil ni tolo bakakaka. Eglise oya kotaki, pasteur Ndoki, ba evangeliste ba Ndoki, representant legal Ndoki. Donc ba sacrifia ka esprit ya ba membre. Mwana oya kenda boloko na communauté wana, ba itilisa ka ye. Donc ezalaka terrible. Delivrance netika ba trasti lelo na biro, yana biloko ebuka na kuna. Seminaire sili batunyo so baki délivré na sima bakeyi balamuki ye moko atika laka awa to bundaki kuna ba maye so pa na esala nyonso mais yeso asala délivrance azela kirdamte azala eloko te nzamba kangula mwana oyo azonga yaya makambu wana omona ngoko kala te esila olala bien bondia. Nzambe apesa précision. Alobi akozonga lisusu kuna te. Atikali awa pona libe. Nabi, classe nene esili te kuna. Na mikanise kabonga nabi, ayaki congé. Ayaki congé, ma congé po azonga. Mais, numéro nzamba sali. Lola kakande. Awa pe ba classe ezali a otange la. Merci. Donc, mwana oyo papa Doris ou prepare. Azalo kolo fran de pa nzambe. Fois sale la nzambe. Oluka yen équipe moka bien a kota na équipe nzamba kangoli ya ofelete. Ayaya po osale la ye. Ça va? Nzamba batela yo. Enveloppe so pese papa.
kende papa parce que abonde la kende priez pour naïe papa nzamba bate la mwana merci ya drumeze la motema mabe ya satan goyo mwana mwasi kitoko boye ba crise wana alinga bana kosala ba vide na mutu ti omona community kizengi abano tanga soyi mwana baby mais yesu asombi molimo po yesu akufa bo friend apesaka mukomsu mama mutema moto na balabala pesinga ji ya baoba omone futi zama pa mla bosonga bete la yesu pasiyo merci. Okay.